Coucou coucou bandeko na nga, finalement tomoni gouvernement ya Judith Suminwa Tuluka ebimi, 54 membres du gouvernement, 37 bana mibali, 17 bana basi. Donc eloko nini tokoki koloba? Tolobi tosouhaite bango bonne chance, tolobi Nzambe asunga bango, tolobi basala malamu koleka baprédécesseur na bango. Tolobi tozotala bango na Congo ezalaka ou bien esimbi to esimbi te, mais comme bana Nzambe tozalaka toujours na espoir ke eloko nyonso, hein, Nzambe akotia loboko. Soki bango baye na motema kofungwama kotravailler comme il faut, toyebi eke tokokende liboso. E tokoki kaka kosouhaite bonne chance mpe tokoki kaka kosambela Nzambe atouche mitema na bango.